Bana nzambe, peace, shalom, kimia ezana mabuta na bino, yenge, nyonso tuto pesi bino, pwete, ezali, molimo santo moto, na pesa rabiso, yango. Na pesi mbote na bandeko, banso baza kolo na biso, elongo, na bai banso bazali, bisika biso na ba pari, na ba mboka na biso, pe awa, na pesi pe na ba pasteur, nyonso pe, le, tous les frères et sœurs à Christ, on baza kolo na biso lelo. Merci, lelo. Toye pona ko talisa moke o tete ya ki la fwa pase ezali concernant Yesu azali nzela. Mais le toye pona kote ya Yesu azali nzela te, juste toye pona ko silisa. Sa di mwa konklujo a moke pe pona ko bandela. Toba ki la fwa pase to tangay na mokanda ya Luka, chapitre 18, et pe Luka, chapitre 19. Sa di na talisa ki na laba ki ete, moto ya mbongo o ya zala ki na bozwi, azali koto samibeko na moto mosusu pe azali na bozwi kasi azali koto samibeko te. Alors molimo santo atiaki na bato nyonso mibale wana, atiaki na bato wana mibale alakisaki biso te mesia Yesu Kristo mwana na nzambe ayaki kotalisa biso ete moto o azalaki na mibeko akokaki kotika bomengo na ye te mpona kolanda Yesu. Kasi toye komona Zache, moto o azaki na loboko ya mwasi, sadi o Kristo alobaki ete lelo salvation ekoti na kati na libota na yo, sadi na ndako na yo. Kolo alobaki na ye bongo mpona nini? Paske amonaki moto o azaki na bozwi apesi biloko na bino. Kolo soki nazalaki na niongo ya bato, to nazwaki biloko ya bato na ndenge mabe na kopesa 4 fois plus. Sadi toye komona ndenge Zache apesi biloko, mais moto oyo apesaki te. Omoni mibeko na bondimi, sadi mibeko na gracia. Gracia apesaka, aza ko supply, gracia aza ko fournir yo, ko pesa yo. Mais mibeko apesaka te, mibeko azo senga yo pesa yo, demande, sadi propre effort, sadi oza ko luka na makasi na yo. Yango biloko mibale o na talisi bino bana na nzambe, boluka bokonzi ya nzambe na makasi na bino mokote. Boluka bokonzi ya nzambe na Kristo. Kristo azali moto oyo nzambe atindelaki biso po biso tokokaki te, tolongwaki kati na paradiso tokomi na mokili. Sadi mokili eza na Yesu te, kasi soko zongi na Yesu okotrouve le meme paradis oyo operdaki. Okoza na kimia oyo napesi bino liboso avana ya nabi te yenge nabi te kimia eza na bino nabi shalom nabi peace nalobi manso. Voilà na bandi bana na nzambe lelo tozali kosolona tina ya molimo santo. Mais avant tokota na tina ya kosolona molimo santo, tokotanga nanu mikanda, tokotanga nanu na biblia, pe apart kotanga na biblia tokozana mwa ntango molayi mpona batoli lelo. Mwa ntango molayi mpona batoli eza très important. Alors na banzi mikolo ba poso mibale eleki toteyaki lisusu mpona bokonzi ya likolo. Bokonzi ya likolo ezali nalobaki ete bokonzi ya likolo ezali ndenge kochange ndenge yo okanisaka, ndenge yo moto azalaki na mabe achange yango, akomi na makambo malamu na kati na ye. C'est ça le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu lifi ezali molimo santo, sadi omoni ntango Yesu alobiki le royaume de Dieu est parmi vous, elingi koloba molimo ya nzambe ndenge yaki na ye, sadi molimo na nzambe le Saint Esprit efandaka awa mpona biso, sadi ezalaka awa pe ezalaka awa na kati na biso. Sadi molimo ya nzambe yango wana nde bokonzi ya likolo. Le royaume de Dieu est parmi vous, c'est-à-dire le Saint Esprit abandi kosala makambo oyo nzambe alingaka. Sadi nzambe abandi kotia bokonzi na ye, na kotia bokonzi na ye bana na nzambe biso tosengi bolanda basali ya nzambe malamu. Lelo toza koteya, toza koloba makambo oyo bato bakomona yango pamba, me nzambe aza kopesa, aza kofungola, aza kolakisa basekele na ye. Nzambe azali deja kotia bokonzi na ye, ça fait 2000 years ago, ça fait 2000 ans oyo nzambe aza kotia bokonzi na ye, aza koluka baoyo ya ye baya, aza koluka bana na ye baya kosangana na ye. Me tozomona mingi lelo yo baza interese te, tozomona mingi lelo yo bazomona biso lokwa tekno biso zolekisa l'heure. Non,
yokanisi nga naza na musala kosala te na kuika kuya awa mpona ya koteya maloba nzambe soki eza vrai te mokanda oyo ezali na bandako nyonso mokanda oyo moni toza na babible mosusu ese ebeba na yango ese ekoma na yango ya kala mais eza kaka même chez le bouddhiste même chez le musulman même chez le juif c'est-à-dire les orthodoxes baza na mokanda oyo baza na bible alors biso toza koyeba te ke maloba oyo elobami awa ezali vraiment maloba ya nzambe ezali maloba ya tata alingi biso tozala na yango promesse ya nzambe kobanda kala alingaki moto azala na molimo santo alingaki yo ozala na molimo santo yango wana bokonzi ya likolo nzambe asalaka nalobaki nzambe azali mingi na kati na ye c'est-à-dire soki nzambe alobi que la terre soit moto oyo asalaka yango c'est-à-dire nzambe molimo santo okomona kristo alobi ete alobi azali ile molimo santo aza mwa cité te tata nzambe aza mwa cité te tata nzambe azali na ndenge omoni nga na image ndenge nzambe azali soki nzambe alobi aparaître ke lokola moto nzambe azali esprit mais soki abi aparaître lokola moto akoaparaître ndenge nga nazali yango omoni nalobaka ke oyo amonaki yesu masiya na bomoi na ye boye amonaki nzambe oyo amonanaka te bana nzambe alleluya amen alors na yango lelo tokotanga mokanda ya luke maloba ya lelo ezali toli tozali koloba mpo na toli mais na toli na biso lelo tokolobela kaka moke mpo na molimo santo mais liboso ete totanga maloba oyo ya nzambe lelo tokobanda na mokanda ya luka luka chapitre 24 verset 49 na mokanda ya luka chapitre 24 verset 49 elobi boye mokanda elobi elobi bongo ngai nakotindela bino molimo mosanto ndenge tata na ngai alakaki bofanda nanu na yelusalemu ti ntango nguya ya nzambe ekokitela bino voilà omoni yesu masiya ya mwana nzambe mpo abanda mosala na ye azelaki tata azalaki na botosi afandaki nanu calme pendant 30 ans na biso tokomona ngo molai na yango na nsima amizwaki ye moko ake komilakisa na yohane mobatisi ntango amilakisi na yohane mobatisi nde tomonaki molimo ya nzambe ekiteli ye na yango lelo bandeko na ngai naza na esengo mingi surtout mpo na koyebisa bandeko na ngai oyo mingi bazali nao na bandako oyo mingi batika nao na maloba ke nakendaka eglize te mpo na paster songolo nakendaka eglize te mpo na mutu kingandi nakendaka eglize ya bazairwa te mpo bazairwa baza baaventure nakendaka eglize songolo te mpo eglize wana kutu jamais nakokende lelo ndeko na nga nga naye kotalisa yo yesu masiya peut-être nga oyo natelemi awa le mosusu okangaki televizio le mosusu ochangaki chaîne oboyi kooka maloba oyo likambo te mais nga naye kotalisa yo mutu moko oyo ezala jean baptiste natangi ye te ezala moïse ezala elie oyo azali kokitisa bamoto natangi ye te naye kotalisa yo mutu moko babengi yesu masiya moto wana aza différent pourquoi parce que nzambe alobaki ke biso lokwa tobebi akosala mutu moko oyo azali spécial akosalama na mabele lisusu te akosalama en esprit c'est-à-dire akosalama na molimo santo yesu kristo aza mutu lokwa nga te yesu kristo aza nga te toza kaka na kristo oyo azali moko yango soki omwana nzambe naye kotaliso lelo soki ngai nasalaki mabe songolo yango oyo okimi eglize mais yo okoboma ame na yo mpo na nga siko nga oyo nasalaki mabe mpo yo okima mais nga naza na nga na kati na eglize nga naza na nga na kati na yesu masiya parce que nzambe alobi makambo oyo toza kotanga oyo ezali makambo ya pardon mpe ya sacrifice pardon ezali puissance monene oyo elibelaka pardon ezali na force moko tranquille
force moko parfaite. Force mo parfait, parfaite, ça dit force o ezali eza ko changer mo ki na seconde. Tala lelo to fandi wana ba écran, ce qui trobi ke na tuti moto pena ma b a kwei pena sepelite. Na fuka mi obi na ye pa na bondi na bino pardon pardon na sale on a côté. Au monte ke moto wana atala bino, ce qui moto a sa ke on a ko alnga ko ya bwite. Malamoko est libéré force wana oya zala ki nango pour sa la réaction, ça dit longo liango. Eza ndenge moko pe biso na tata, eza pe ndenge moko biso na ezumasia. Makambo ya Nzambe eza kapona batute. Pourquoi lelo moli mo santo alingi to te ya pona toli o lelo? Biso tozali bandeko, biso zali de frères et sœurs en Christ. Ça dit biso zali bana na Nzambe toyé awa pour na lisanga na Nzambe. Ça dit Nzambe tata na biso aza koluka biso tozongela yi. Mais yo okomi na bokabwani olbite ah nga ko be église na okende te. Ah nga be église so nga ba non papa. Yo katoli ya lelo. Nzambe aza ko benga yo à travers mwana na ye Christ. Nzambe aza ko benga yo à travers moto moko ya kokai na ngate. Moto moko ya sala lisumu te. Ko comparer pour tunga na Christ te. Mais nga na lingi sikoyo yo olobake na ko kende pa ya Christ te. Pour Christ soit joie qui moi si nangai. Na ko kende pa ya Christ te. Pour Christ soit limbisa ki nangai te. Na ko kende pa ya Christ te. Pour Christ wana na mona ka makambo ya sala kati ya malamu. Mais ndeko nanga lelo ngai na iko telema na iba itanda pour na loba makambo yo. Na zolo bango te ke na volonté na ngai. Pe maloba o na koloba na zolo bango te ke za maloba na ngai. Maloba o esala makala nga ku na yo na tubuta mite. Mais ti lelo etanga maka. Eza kolakisa ke maloba o eza ya solo. Soki eza na ka solo te même l'état. Alinga ka loba le ba Bible te ka masute. Même yo moko de nga ko za décision biloko ko tala nda ko na ngate. Mais yo abandona ka ka Nzambe boye. Nzamba lobi eloko ni ekoko kabola biso na ye. Est-ce que koza mosolo? Est-ce que koza biloko kolia? Est-ce que koza koza la souffrance tolika moko boya muke oyo mona ki nango to kute nango na vie na yo? Ale yo siliki la Nzambe olingi ekutute. Tala. Mwana Nzambe na ibisa lelo. Tata Nzamba lingaka biso pona mbongo te. Pour te payer sa cahier, son a qu'une église ou au sein d'un bon à ma bonza, non? Qui vous dit la vérité sur une leka à peu papa John leka la télévision? Nan a bon côté. Moutou a payé singa la leka par exemple à Bike bon, y a une demi-charge voilà. Évangélisation à l'élo, et ça la mi pena moutouana. Y est pas contribué dans maloba, oh, y a contribué à l'évangile ou ezoté à malélo. Li pamboli ni muto ya kozwa ndenga na mukana lui que le bina ba prophète bité oyo nyonso akosali sa prophète pour itazali moto na Nzambe li futo prophète akozwa pa kozwa na ngo mwana na Nzambe yoka maloba ya lelo yoka toli ya lelo eza par hasard te lelo bomona kana yaka na za ko telema me na bité na fanda to solana muke. Nzambe a ebisi na mwana na ye akende akufela yo na ekulu se moto zo landanga yo za su Nzambe bakende kobaka ye na ekulu se bolumbu basambwisi ye andimi akufa po na yo po raison ezala te 2000 ans bazolo ba makambo yo me mokolo tata Nzambe akokanga ngo pum abibon esili me yo kozanga paradis yo kozanga lola. Mokanda ya Luc lobinim. Luc chapitre 16 verset 16 lobinim. Lobike ko bandana Moïse tina Jean-Baptiste. Basakola ki sango o wana ya bokonzi alikolo. Mais ko banda sikoyo. Bokonzi alikolo e comme kokota na makasi, sali na bato bazui nguya wana moli mo santo. Sali le violon yi s'en a parle. Sali bato bazui batisi mo moli mo santo. Ne ba comme na violence ya kokota paradis.
Si vous avez un molimo santo, vous avez un paradis. Vous avez un paradis. Vous avez un paradis. Vous avez un paradis. Vous avez un ange. Vous avez un paradis. Paradis. Même le reste, vous avez un paradis. Vous avez comprendre que vous avez un paradis. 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 Vous avez Soko fingi Yezu Masia, kolo ako limbi sa yo. C'est pas grave. Aza kolo ba toujours come to me. Prophète moko ta tikale kote ya bon. Maloba wana izala ba Jean-Baptiste ba tikala kote ya mouta. Me Yezu ti lelo aza kolo ba, yaka ipana yi. Yo moto lembi na mikumba. Omoni ba pense yo za kanango, tango fan naka, Obanina ko boulé ah makama nzambe wana ba marque moko boué o telimina no zotala na no pasteur o pena zotéa zona ba deza ma bonza té azo mela basi na biso bala yangi na ka biso tongi na té. Non, parlons un peu de ceci. Église nzambe, église nzambe, église, église ndenge za wana za pasteur té za Yesu Masi. Soki mouta lingi ya bunga pona makambo ya nzambe eza koloba ke Bible eza koloba biso na mokanda ya Timote, l'argent mbongo ezali source ya tous les mots, c'est-à-dire tous les mots ezo pluriel, c'est-à-dire mabe mingi eutaka na mbongo. Biso totie mbongo liboso te, totie nzambe mona lobi ya wate eloko nye koko kabula biso na nzambe. Et le coup de nous, nous avons yo. Ce qui est fan des alliés, sola. Tout le monde passe, est-ce que yo zote avez pour un bon? Ce qui est pour un bon, vous avez un bon. Mais tu es toujours côté. Ce qui est pour un bon, un bon, un wapi, un bon, un bon, combien? Tout est pour un bon. Jésus Christ, tant que tu es qui, tant que tu es qui, tant que tu Azaki mingi kote ya babola, il s'adresse beaucoup na babola, batuna pasi, batuna mawa, alesi 6000 personnes, alesi 5000 personnes, batuna bazaki na mbongo te. Il y avait ba mapa mine, mbisi mitano, babiloko bango bazaki na ngwa ngwa. Maloba nzambe ezana mpona mbongo te. L'argent eza secondaire, yango nzambe alobi, soki tozali ba umbu ya mbongo, to kosaila ete. Ce qui est au Kanisakake, le pasteur est à côté pour la Mbongo, c'est une grande erreur. Mbongo est au Tikala, il y a des gens qui sont en train de se faire. Tant que le pasteur est à côté, il y a des gens qui sont bénéficiés du paradis. Bénéficiés du paradis pour l'éternité. Ce qui est au la réclamation de la Mbongo, c'est un paradis. Pour nous, nous avons dit que la Mbongo est un nyonso, il y a des gens qui bakolia ngona bapuku bakoyiba ngona miibi me na mboka na yi kuna perte ya rakati kota nanu na bokonzi ya nzambe kota nanu kuna na paradis soko kuma criminel kuna yo muto koyeba me beneficier nanu parce que soki oyambi na yo Yesu Masia te o perdre moment wana o nzamba pesio ebele o lelo o kozwa ngoli soa pe moment précieux oyo. Le lo, tu es na toli ou pourquoi? Tout ça, comment on a kati na biso, na kati na ba foyer, ou comment on a maman l'inim de la lo sam. Papa koutou, lem sou azo frappe maman, lem sou azo bunda, lem sou ba ou kanarate pour na lo sam. Moi avec ce passeur là non. Moi avec cette église là non. Moi avec toutes vos choses là non. Tu as accepté à nous. Papa nanga, ce qui le lo kabelinde kou na yo 10 livres. Yo kan si 10 livres wana et ko changer bi bo moinae. Ce qui est le loyo kabeli nzambe. Ok, ce qui est le loyo kabeli nzambe, give, it will come back to you. D'abord, tata nzambe est mouka kabaka. Kole kabiso nyoso. Asala babilo ko nyoso zomona, asengila ngombongo te. Asala yo, asenga yo mbongo te. Mais si ko ya zolinga, yo comprendre que yo pe ozali nzambe. Même pas le kola ye, mais azwa bo nzambe na endambu, atya kati na yo. Si ko yazo lingate perdre ya kozwane yango so ya soki okufi akozwane bonza mene kozunga mais si ko yo identité o ya yo
âme wana identité wana ekokende ko souffre ka sadi eko se recréer bongo ke ko fana na moto oya soukati voilà et pas imawezali que quelqu'un a ke na moto eza bisiko ba poner la kioté okoke na moto soki oyambi Yesu te soko to sinza mbete mais nzamba lingi likamwana eza na yote tala lisapo ya Lazare na moto ya mbongo. Moto ya mbongo azaki malamu. Il mangeait bien. Azaki na biloko nyonso. Nzamba lingai ko kondane yete. Nzamba kondane pona nini? Pona nini yo zolia malamu. Oza bien. Ndeko na yo. Biloko ezo kwe ya mboa zolia ale. Ndeko na yo pa bandi ko profite. Me pona nini ko benga yete. Ata ko liane sika mongo te po aza zoba ato aza salite. Mais au quoi qu'on tire ça niro ya yé au pussy pembe ni bon yo lia kasukuna po yoza indigène yoza salité solo mais mutuana il s'en fout ça dit enquilé donc yago eba italien vinaye non nzambe obiso to sambela kaza ya ndingo na te atala kayo azo amona kayo ayebi makamunyo so yo kanisaka ayebi lelo sogu yo boyi ou kati chen, ou bi non, tala babilo kwa mwaka yango, pa kati. Ah, ba businessman. Ba eko luka bambongo. Ba toyo. Ba aka kozwa basi na biso. Ba to ba aka kozwa biloka banda kuna biso. Non, ekoute. Mutu ambongo azeki na mbongo mingi. Mais après tout, tango akufi. Akendaki na mote. Et komi mena ko ebisa, papa Abraham a ebisa, mbola. Atang sata mai nae. Ote ngana zonga nanu. Na kene kwe sa bande konanga. Tatanza bebi. Kola lobi se trota. Ego sala mali soute. Espasu e zaliawa. Ego sala ma soute. Nzamba za muta kosa kanana ete. Lelo nde konanga. Kola lobi na yo. Kosala pitete. Kokene konzwa ka basite. Otika mwasi na yo. Yo zomo na ngoke. Amen. Ngai. Bama kamwana bakopu wana. Italinate, ngakutu a danze, oui. Mais, soki o parvenir la kozwa maladi songolo, ozwi bo konomoko songolo. Mais, o moni teke nzamba zo bate la yo, yangwa te maloba o, yangwa te mukanda o, po iza ko bate la yo. Mukanda o, maloba o, ezali awa, ezali ye. Maloba o, ezali maloba na nzambe. Eza maloba o yo, nzamba lingi bate la yo, yo zanango po ye bako tambola, po zonge pana, yangwa na ebisyo boye. Lukana nou okota paradis. Tikana ba makan ba pite, ba moibi, ba gan, ba mbeli, ba minduki, ya, ko beta batu, ko boma, ko yiba na ba mer, me donc, sa di, makan wana nzamba peksiyamo. Tika ko zwa basi ya batu, tika ko bimaka na mama mulibo bulu, mama sanga, ba vieux zeli ya ba delegance, tika angona. Kota nan nou paradis, tango yo okota paradis, biso tuto ya kuna to sa la groupa bayanke. Bisotu. Bayanke tu oyo bazana kote nini oyo ebiana tu bayanke wana tu baya. Ngakutu muna ozala leader ya bayanke wana. Ba metra karateka, ba mabayanke pendo karake ya solo solo skoyo. Tu zwi bagan. Mekuna skoyo, tu zana paradisi koyo. Tu zwi bagan, tu zwi sko ba mbeli, ale, tu bandi sko ba vol. Pokuna soko koti paradis, Tata Nzambe a robimiso souté. Po, oza siko na vie éternelle. Oza na Yezu Masiya. Ba, oza la suye le kote. Siko, soko continue ba gan na yo kuna. To continue. Na ngape nde na zaka kuna. Ngape na yo to continue. Po ngape sou somo kote ana. Me nga krim na nga na oza la nga na paradis. Awate. Na oza la grand criminel siko kuna na paradis. Do to zi ba gan, ba mbeli. Abo, siko so yo luka akozo basi abatu. To ke siko na yo, to ke zi la bango kuna. Awa siko moni soko zwi maladi o komu lem suna sida to komu ya tona ba hôpital to komu ya konsambela o moni ler moko mawa lem so kufi a regret mastakei regret pire moutou donc to komu lela ya mwana siko yo bizo zo mwana oke to tika mwana no to ya mbana no Yezu Masiya pour un moment seulement siko tango yo kufa yo zelanga kuna na reo ya ya soki ya Tottenham mutu pe wana kuna zelibi soso ope soko na ko zelabso na Wembley
wana pe kuna kozela biso na acné mosusu pe kuna kozela biso na lewisha mosusu pe donc tozeli kaka tozelani sikoyo tokekutana sikoyo tokoyebisa Seigneur Jésus ke biso na tse kuna tosalaka bamakambo wana te sikoyo tosala yango yango esala wi bosala moni ase momala nga mpe nakosepela parce que oza déjà sauvé oza na vie éternelle baosala so eloko te mais lelo tozomona Satan le diable sali azaki ange lumière ndenge bible eza koloba na biso azalaki ye moto azali kopasse message nzambe asalaki ye ya kosakana te extraordinaire sali tata lobi eloko oyo alingaka esalama na ndenge moko ya extra ange ayei kobima lucifer meme baninga na ye bazali koinvie tata asepeli mais le même moto tata asepelaki na ye a komi contre tata yango na koyebisaka bino ke nzambe aza motu te nzambe aza motu lokwa anga te bwino nzambe aza esprit basala ye te amisala te o quelque part azwi liswa te azwi na loboko aza non aza na suka te soko ozongi kota oyo obandokendaka ati olembi you tired olembi biso nyonso tolembi tomoni ye te aza kaka soko olobi ozonga na kota oyo ozokende kaka ti aza kaka cetadire aza éternel aza éternité sikoyo tata wana oyo aza éternité alingi mpe yo ozonga sikoyo lokola ye mpo omoni na kati na biso bato nzambe nalobi ke na kati na ye aza plusieurs cetadire asala biso lolenge ndenge asala ye tozalaka na nzoto naza nango nzoto oyo eyokanaka te na esprit oyo nzambe atiaka biso ntango nzambe asalaki yo afulaki yo esprit wana moto esalaki mikuwa na yo automatiquement esprit wana moto esalaki misu na yo makila eti eremplace esali bamanzaka esali basuki esprit wana moto esalaki yango automatiquement sikoyo tala nzambe ango aza nzambe ndenge nini sikoyo akabolaki ntango atie na kati ntango asali yo asali yo na esprit asali yo na elimo asali yo na nzoto toza nango sikoyo nzoto oyo ye asalaki yo nango mpo yo banda sikoyo okosalaka makambo ozomona ndenge tomonanaka yo ozomonanga ngai nazomona yo mais sikoyo nzoto oyo elinganaka te na esprit elinganaka te na molimo mosanto ntango molimo mosanto ayaka afandaka sikoyo na esprit oyo nzambe atia na biso sikoyo kontrole na biso bato eutaka na elimo elimo azokontrole yo elimo azotala elimo azosala makasi ke yo obeba te mpo soki yo obebi ye mpe akobeba bino na ye bokei na lifelo me nzambe akoretire esprit na ye yango lelo ngai nazotalisa yo boye yango lelo nakoloba boye lelo ezali kaka batoli mwana ya nzambe ndeko na ngai yaya mama papa pourkua yo okoki kobomaka libala mpo mama akendaka eglize pourkua yo obulaka kaka mabe ozalaka na baesprit ya négative banégativité na kati na yo me okoprogrese ta bapaster bazalaka bamiyibi bapaster bazalakaka bato mabe bapaster babebisaka bafoi ya bato non quand on parle ntango tolobaka lai mosusu ke paster wana oyo ozomona azosambela yo atie bagenu na ye na se toute la nuit nalobaki na bino awa ke yesu masiya azali kosambela butubutu c'est ça le secret na butubutu oyo aza kosambela wana yo oyebi ntina te mais yo obudaka no kaka bapasteur obudaka no kaka nzambe osepelaka no kaka te eloko moko abie ezalaka kaka te nyonso tu ezalaka kaka mabe beglize bazero eza kaka mabe epola mais ngai nazoyebisa yo lelo faut pas faire gaffe tata nzambe asolaka na motu nyonso asolaka meme na yo ndenge oza wana yesu alobi na mokanda ya yohane alobi okoki koyapa na ye te soki tata apermetre yo te tu vois ce papa qui permet mpo yo okende pa ya yesu wana yo mona ye mpo alobi probleme ya te okoke pa ya tata te soki oleki mpa na ngai te molimo mosantu mpo alobaka mpo yebake yesu wana aza mokonzi aza mesia eza ngai muna koyebisa oke ye aza mesia yo moko bokoyeba te
moni Jean-Baptiste a ébagita, azai cousin ébanaka la ba fanda na bango, ba obeta ba bil. Oh Jean-Baptiste c'est tolan. Bazala ka bazai kuzala zala na bango, mais Jean-Baptiste a ébaga na été que cousin na ende Zambé. Aye baganeta. Mais Jésus a ébagi na été. Seigneur Jésus a ébagi na été. Oyo. A roule kanon liboso bonga na oya. Seigneur Jésus pa mikitsara na ye. Tilelo. A mikitsara ne kaka. Siko tala grâce au biso aux huit tala lokumu wana. Seigneur Jésus na biso azaka siko na paradis. Seigneur Jésus wana ana motema lokwa yo za nango. Ayo kaka mawa, motema ninge beta kayo ye pe beta kayo. Siko aza na paradis, siko makambo yo kokarate. Soko yebisiye, ngate, soko yebisiye ya osalamo. Il y aura un changement dans ta vie. Toute ta vie est changée. Mais yo bouda kaka. Mais le longa na option de ko tika ko boude nzamba zo tia bokonji na ye. Okoza mutasuka. Soko lingo ko maroi, c'est le moment na bokonza nzambe. Soko lingo ko manani o songolo ministre, o ngamu na kozala gouverneur à ville. Eza le moment yango yo, o lukaka yango sikoyo. O kota yango. Yango kola lobi. Pambate, nzambe alingi bato ya mokili mingi penza, yango wana apesa ki mwana na yese moko, pote moto yonso oyo akondimela ye, akufate kasi, azwa bomo ya seko. Voilà. Na bandi lelo, toza na tango moke, toko tsa mwa mondule ata moko, pona mamara misu basenga na mindule, me rapidement, nazana mituna, mibale, boye mituna nga nangenge zalaka, mituna misato, motuna liboso na kotuna bino bandeko nanga nzambe alingaka nini motuna liboso sali yora de jours o yego zalake to mano ya mabatu pe na studio ko pesa pena ba prize to lingi bandeko na biso ba yeba bible ya de gens o ba yebi bible o ba yebi mukando yo a yebi yango sali o tunier verset moko bike Luc 16 16 et lingolo bani a répondre Luc 1 1 lingolo bani nini Jean 1 Jean 2 a yebi yango. Parce que les amis m'ont canadien, mais bisous ça qu'on s'intéresse, na qu'on s'arrête à la mémoire, bah grosse boucle, ça dit bah beaucoup y a miné, non ça dit bah mémoire, mais Bible toujours bah monte, toujours négligé à moi. Mais ceux qui m'ont attriqué yo, au quoi bah négé ni qui m'ont attriqué yo. Yango biso, tout unika motuna mokolelo, nzambe alingani, tata nzambe alingani, motuna mi balé, église ezanini. Motuna mi bale motuna moko simple église zanini motuna mi sato ezali moto oyo e pa ya zali sans que a touché na bible e pa ya zali sans que a touché na bible akoy ko yib sabiso dans lui na kati na yemo akoy ko yib sabiso mukanda ya Jean chapitre 4 mukanda ya Jean chapitre 4 verset 24 et le baranim. Quand la Bible était main, il y a eu ça sur mon canal Jean chapitre 4, verset 24 et le baranim. Ce qui vraiment aux amis. Et puis, là-bas, la fois passée, moto o ya koyeba kotanga ma koma mi geste ka kolobake kobana na Matthieu akiti nango Marc Luc Jean ti akiti na seti ake nango na révélation ça dit to robeng sabato numéro ezali wana bato ba robenga to bano beng sabato to moni ki baza capable ezali compétition na ndenga mabete ezali compétition na ndenga malamu na ndenga ya kosepela ainsi de suite to komekana muke ko zwa mwa break muke ya kotaka mundule moko rapidement po to sisi to komi na suka to komeka mwa ko tsa mundule juste po na koyeba ke mundule ya lelo eza kitoko ezali po na biso ba mama o basenga ki mundule to yo kanano mwa mundule viens-toi de moi, Jésus. Tout comme dans mon maïa, moi, mon doule. Ma maman, au balingi. Pour mon maïa, le sambo. Ma benga, pour le sambo, tout mitouna, tout ma kamsu, ya Bible. Mais tout ce que ça n'a pas dit, mon abisso. Le conabisso, pasteur l'hypopolitiel. Nzé mon aïe. Voilà,
souviens-toi de moi. Kolo a se souvenir na yo ndenge biso to senga kai. Voilà. To bandaki bongo na Nzambe, to bandaki bongo na Kolo. To suksi to li na biso ya lelo, to suksi matin na biso ya lelo bandeko. Bobenga po tolonga na mikakata na Nzambe azai ko tia bokonzi na ye. Nzambe azai ko tia bokonzi na ye. Voilà, to suksi bongo. Mbote na bino banso, to mona ni mbalasima, to mona ni samedi oye koya. Pe Nzambe asunga biso, to ko koma sumu ko la jeudi, mais wane koza po na anglais. Vous êtes jeudi de 19h à 20h. Ça dit que vous allez en anglais. Maintenant, vous avez dit que vous stoppez déjà que vous avez dit. Alors, vous avez dit que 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 vous av